Mais ce qu'on a mupanzi a fali, lui ne vient pas pour chanter, mais vient pour danser. Il y a bani an siza nango ana ya mike mike. Oh, parce que fali yemo ko ayebi ke azam makasi na koyembate, force na ya kende kote kubina. Force na ya kote kubina. Ma kote wana nde sika fali aza na faiblesse. Ata soki ya force, akotika la jamais koyemba ebele, kubina muke. Po na ye, force na ye eza kubina ebele koyemba muke. Bonjour la famille, c'est toujours Gilma Semutunabino na kati ya ba analyse ya vrai. Bande koto oti kota la sortie ratée, sortie médiatique et otozo benga catastrophe ya Fally Ipupa. Asali annonce na ye pona concert ya soki ya ni kobeta concert au revoir avant que ne kosala ba tourner na ye. Alors sortie onaza kobenga ngo sortie catastrophique. Ya Fally na 2023 oza catastrophique en tout cas pona nga na ko pesa bino dete na kati ya émission oyo alors bande ko nanga o boko sepela na émission bobo sanate ko tia ba commentaire bobo sanate ko tia ba point de vue na bino oyo nana sabonete o sabonner ça va me faire du bien et puis soki aza na muto ya lingi ko tia ba like ou tia ba j'aime soko sepela na émission pona nga place nanga ezapka kapona ko pesa bino ba analyse onaza ko benga analyse vraie ba analyse organique ba analyse bio bino musala na bino koyoka sobo sepeli na émission buchikaka ba j'aime. Alors sortie catastrophique o Fally asali na media pona ko senga na ba fan na ye ba pona place na mukolo oyo akosa akobeta concerné au revoir. D'abord era za ko benga aza ko lobela kaka ba fanatique na ye kaka ba warion aza ko éliminer automatiquement ba fan ya bonne musique. Sorti eloko liboso asali ya erreur. Erreur ya liboso yango wana un artiste musicien abiemba ka jamais pona ba fan na ye. Ayemba ka pona ba mélomane ya la bonne musique parce que ce n'est pas tous les warion de bazana capacité au kende wana, ce n'est pas tous les warion de basomba ka musique ya Fally. Ezana ba warion belé basomba ka te bazaka ka wana ko chama kelele. Na makambo ya musique et kende ke na ba mélomane ya bonne musique. Erreur ya liboso. Deuxième erreur ya sorti ya bilobela ya Fally na katia émission na ewana, eza era za ko azako cibler kaka ba wario Fally azako bosa na ki na concert na ya Bandal soki ezalaki concert na terrain municipal ya Bandal Fally era abenga ki ba wario na ye tout en espérant que po atondisa ki stade de martyr ba wario ne ba koyakaka Fally l'avait oublié que na kati ya concert ya martyr wana ezalaki na ba fanatique ya ba amateur ya bon ya ba amoureux la bonne musique bazalaki kuna o bazalaki ba wario te mais elle a bengisaki ba wario bango moko terrain municipal comme la qui est munene il avait eko ezalaki pe demi terrain te ezalaki car ya terrain kaka batu bazalaki pembeni ba place ya poto nesika batu ba telemaki donc catastrophe oyo esalemaki na concert ya Fally ya stade ya na Bandal abosani ke ko bengi sakaka ba wario azana chance muke ya kozua batu parce que batu bayaki na stade de martyr ya Fally pona curiosité ezalaki te parce que Fally aza bon ezalaki curiosité parce que beaucoup de temps batu babeta ki na stade de martyr te alors ezalaki curiosité ya batu okende kotala akosala nini akoyemba nini pe batu mukolebele bakoti stade te bakeko kota pona koyoka musique curiosité donc deuxième élément wana a éliminer batu oyo bokoki koya kopesa ye point a bengani ba oyo baza na capacité oyo kotala ye. Troisième élément Fally n'a pas eu les mots précis pona ba fan na ye soki oza ko proposer eloko zala atana point mibale misatu et puis osali net challenge bi bandeko ba fane na ngai bo pona place moko entre trois parties trois places parce que naza dépassé na choix na donc naza dépassé na choix bo pona langata place moko mais incapacité intellectuelle ya Fally entourage na ye ya babouri ki batu bakanisaka penza te er produit lokola Fally aleki na television aya koloba biloko oyo aza ko eliminer bakambo ebele et puis message ya motuya oyo aza komema ezoyokana te eyokani te alors
Batu ebele dezimpwe na ke bazo loba mingi concernant sortie médiatique ya Eric Watanabe na mikolo euti koleka pona concert na ye ya la scène musicale na Paris. Et si kanini deja na meni choyo, ba billet eza presque sold out. Plus de 5000 billets c'était kama ki deja bandeko o baza ko baze ko douter arrivage atterrissage héritier pona babanini mingi mingi baze ko douter pona ba visa héritier zo ki déjà visa azana Paris ne boyebi déjà bien azana Paris ba délégation ya maison mère avec na tête yemo ko wera so na zoya déjà ko kotala ko soutenir mwana na ye alors boza la wana bosomba ba billet parce que ba place boko ya ko regretter ko si ko vivre ba événement ya boye na salle mythique salle nanu congolais pe abetate et ko za la salle moko donc boko sepela ya trop alors nini ndezo le kana communication ya Eric Watanabe o bato ebele surtout bato ya fali bazo lingate makambo wana eleka bazako baza incapable ya ko assumer ya ko ndima ba réalité manex ye moko auti koleka alobike kobina na musique ya fali eleki mingi par rapport na koyemba wana ba waro ba lingaki koyoka likambo wana te ba yaki directement ko recadrer Manix parce que pona bango fallait asalaka toujours bien azalaka na erreurité ata soki erreur eza pona bango eza erreurité eza bien alors lelo héritier alobi akomela maite atikali jamais koloba kombo ya mutu alobi pe kombo ya mutu te héritier za ko asime makambo na bi non ye mungongo ko kaukate akomela maite akoyemba azako assurer na population na public ke boya koyoka ye akoyemba kolembate mungungu eko kauka yete donc ndenge so boyoki mutu ayoki deja makambo wana akomi ko cibler fali pop fali akokaka muziki te ye musala ne komelamela mai bawaro bango moko batie connotation ya mutu oyo ayebi koyemba te bawaro bango moko bapesi fali fanini faiblesse ya koyemba na monde entier parce que héritier atanga ki kombo ya mutu te mutu nyoso azana a mutu nyoso akomela mai mungongo ekoka uka c'est normal mais héritier lo yemo kolobi akolembate atikale jamais koloba neti ba mususu te aloba yango te alobi kaka ye akomela mai te me bawaro kom na lobi na loba ki djane bande mayele za muke bazalaka na sagesse te baebi bazalaka na compréhension te donc makamu yoto lobaka pona fali kozala na ba incapacité ya koyemba insuffisance ya mungongo ya mupepe pona koyemba bango sika bazwi eloko eritual lobi bango moko balatisi fali eza ba spiritasté eza ba melomane ya bonne musique te eza pe bagolwate me ba wario bango moko balatisi fali elongi ya incapacité musicale bango moko eza mutu te bango moko alors Eritye na likamulu soki boyo kisika makambo obie bino batu boyebi konalize te era lobi akoyemba boyo bozonga na makambo manisi alobaki ba epa ya fali eza bibina bina kobinaka kolataka babude kobinaka olia koyemba koya kolakisa na batu ke boyemba ka boza vraiment ba chanteur parce que fali boyebi atake chanteur mais azokende ko se presente ke danseur mais pa ya Eric Watanabe ye akoya ko se presente atake chanteur akoyemba mingi akobina muke et pa ya fali ayemba ka muke mais abina kande ebele kote efere gola pe ayemba ka mingi abina ka muke efere tota na bi ayemba ka mingi abina ka muke donc ba kote ya ba chanteur ezo monana ozwa feri ozwa héritier ce sont des gens qui viennent pour chanter pas pour danser ozwa héritier ce sont des gens qui viennent pour chanter pas pour danser mais soko ke na mupanzi a fali lui ne vient pas pour chanter mais vient pour danser il y a ba nuance za nango wana ya mike mike o il faudra ki bo comprendre alors mawa oyo eza kolata fali mawa oyo eza kolata entourage ya fali eza kaka soki fali azalaka na capacité ya koyemba nde batu balobaka isusu te parce que fali ye moko ayebi ke aza makasi na koyemba te force na ye akendeke kote kobina force na ezalaka kote kobina mais sika lelo oyo tozomona makambo fere asalaki kote kobina ezala na ba na nini na festival e café top oyo ezalaki na Belgique wana fere ayembaki fort abinaki fort donc fere kote koyemba za danger kote kobina pe za danger héritier toyebi depuis ba zénith de Paris héritier ayembaka danger
abina kape danger. Tu fais que falinde atikali na nyongo. Il faut falia futa nyongo. Parce que ye ayemba kamuke, abina kamingi. Ye pe fwa prouver na population, a prouver na public, a prouver na ba amateur, ba amoure ya bonne musique ke. Ye pe ayemba ka ebele, abina akobina pe ebele. Me na kote wanande si ka falia zana faiblesse. Ata soki ya force, akotika la jamais koyemba ebele. Kobina muke pona ye force na ye eza kobina ebele koyemba muke wana nde force ya fali abina ka awa akobina mingi koyemba muke paske ye moko ayebi soki amemi bato na koyemba akukota ba orgame akubanda akoma biyemba yemba akoma biyembela yango bozomona azokanga manaye kaka na boudin na ndenge akobina ata soki ake na Lille ake na Stade de Marti na soki ya France akoyemba te. Elema moko bwena bosa naki. Anakatia emisyo ya fali. O sorti mediatiki rate. Alobi bien ke. Stade de Martyr na ye ezalaki anile. Donc ezalaki reporté te. Ezalaki anile. Donc fali azana ba ambriema mingi nakatia mutu na ye. Na ebite soki bo komprenaka fali pena nenge fasonga na komprenaka ye. Festigola ezalaki reporté ezalaki annulé te. Mais comment ya falinde ezalaki annulé ezala reporté te? Point d'interrogation. Oh Gilma salobaki te. Nga naza ko analyser makambo. Malheureusement nga katena kene na minute ebele. Na lobaka mingi na quelques secondes na sala ka nde ba résumé ya makambo. Oya kozwa bato ebele ba yok balanda ka émission na nga na monaka basala ka ba détails sika makambo na lobby. Na eza fier comment na bato ebele baza ko partager ba vidéo et puis bato ebele baza ko sala ba analyse à partir de makambo na za koloba bande konanga fali aza musicien mabete mais lokuta oyo ba mema na entourage na ye lokuta oyo ba melisa biso ke ye aza spécial koleka bato nyoso yango na yaka ko lakisa na monde ke fali n'est pas spécial par rapport à faire rigola. Fali n'est pas spécial par rapport à héritier. Fali n'est pas spécial par rapport à Inosbi. Mutu na mutu atana ba niveau na ye na kati ya musique. Toyebi niveau ya héritier atanabe par rapport à Fali. Toyebi ba niveau ya Ferregola par rapport à Fali. Toyebi niveau ya Inosbi par rapport à Fali. Fali akoleka Inosbi côté rumba, mais côté musique urbaine Inosbi pe aleki Fali. Mais si ka côté rumba héritier aleki Fali poupa côté rumba, côté texte, côté makambo ebele aleki. Ferregola pe, même chose. Inosbi pe, côté ba texte ya Inosbi. Côté ba makambo a challenge na ye, aleki pe Fali poupa. Fali aleki kaka Inosbi na likambo moko, côté ba rumba. Me makambo nyoso, Inosbi aleki pe Fali. Donc, soto bandi kolongola ba kaskete na biso ya ki fanatisme. To longoli ki fanatisme na makambo na biso nyoso. To bani ko loba moko na moko moko na moko boko yeba ke boko comprendre ke fali entourage na ye e kosa peuple congolais entourage na ye e dis e pesa e tia biso na kati ya distraction entourage a fali tia biso na kati ya pongi entourage a fali tia biso na kati ya kolala to ye ko sutuka boye kombo na ikala nde ye bani mais soto bani ko lukisa ba komba titre ba nzembo ba tebele ba kanisaka ba nzembo ya eritye za ba nzembo ya fali ba tebele ba kanisaka ba nzembo ya fere eza ba nzembo ya fali me yango sika eto zomo na mutu loko la fere gola zo kende na niveau international zo kende na France koyemba ba nzembo na ye eritye tanabe zo kende libanda pe koyemba ba nzembo na ye wana nde sika mbatu ba zako kopana ke oh nzoka nde nzembo eza laka ya eritye nzoka nde nzembo eza laka ya fere nzoka nde ozomona adom bandeko nanga na okena na ozala pena mulaite parce que na lobby deja onanga kina loba o ekotikala o etikali donc ezana maboko na bino bandeko boyebi capacité héritier capacité à faire capacité à fali lukuta o fali azana ngo c'est pas possible bo s'abonner bo commenter bo tcha ba point de vue na bino na se ona no s'abonner te a s'abonner. Oya ko tia ba j'aime na ko sepela to tia ba j'aime en tout cas ngam tuna bino Gilmas kolo analyse kolo idéologie tokutani à très bientôt vraiment très bientôt à plus bye.